Grand merci à vous, très chers abonnés, www.cleboa.com. Merci à de la nation Tonton Banda, Pichu Mangaya, Chera Pembe, Herman Nampor Babi, le garçon le plus swagué, slimé. Donc, ngam na mona, tant na ba pona mambo na mona liboso bino malheureusement bomona te mais ngam na mambo na mona. Merci pour na ba image ya kitoko na site na biso www.cleboa to kanga bango nyonso tout Cleboa. Merci à Papi Leroy, carte illimitée na kati ya Maroc, Formule Souka, José Ndombe, Chomen. Merci na ba conseil na batu tout oyo bolingaka nga, Lorette Aruna, mère chef, bozana toujours pour na ko soutenir nga na musala na biso. Kande tokendela yango, tokendela yango tellement bien, yango esalaki bozo apprécier biso partout dans le monde entier, malgré bacontribuer mabe bazangaka te, mais on n'en peut rien mpona bato balingaka biso te. En tout cas, toza na choix te. Donc bato nyonso mpe bakosepela te, bato nyonso bakolinga te. Comme bato mpe balingaka nga baza, bato mpe basepelaka na nga te baza. Bolandaka ngai, ngai alingaka na nga bino mingi. Je suis avec Tania Mabedi Neymar. Todécortique mo makambo boye. Donc eyinda, eyinda, eyinda lelo. Donc tolobaloba, totouche partout. Donc cœur sensible, abstenez-vous, parce que eza ngo sans pitié. Donc ezu ezu soki okiki kamango esio seke eza yo. Bonjour Neymar. Bonjour Marchaf, Lorette Aruna. Bienvenue na Congo, na Club Boa. Namoni nde ozongi na masolo Club Boa, babikanga bango, oyoka kokanga. Nayangi mère chef. Merci na Herman Ampoyo. Nayebi ke na Herman bo travailler kitoko. Et na bien merci na bato nyonso bazwa libako. Elanda biso na clubboa.com. Ok, voilà, Tania Mabedi. Ça fait vraiment longtemps, micro, pena na tielo na tiongo kala basemo na na site moko boye nde na tielaka okoma mpe rare. Nayebi te eza nini yango. Tania, olekaka no soki olingi bato bakoma otana depuis engagement, akoma mwa bafier, mwa banini, bana baluba mpe mosusu, mwa baorgueil ya lisusu, je ne sais pas. Bato bamonaka okoma un peu rare, pourquoi? Bamoluba fo ozalaka fier. Eloko wana ezala na makila, eza teke toforce yango lokola bakongo, lokola banini te. Ya biso ezala na makila. Nakoma na fierté, eza nango ndenge na nga na mesa na kobimabima te. So bato bando omona nga, baomona nga te, base pose baquestion mpo nini bamona so tenia te. Na nde osala nga mona avandi mpona mama basite yango mo mpe motu passe, tu vois, motu pasi osala boye, okende na site, ozonga na site, ça tape, comprendre. Ok, voilà, comme oke mpe kaka na basite yango, ide mpe kamba moko tobandika mpe na makambo ya basite. Lelo toolobela kaka makambo ya basite. Donc déjà, coup de chapeau à tonton Banda de la nation, mpo ye déjà nayebi nange elongi ne te, nana na makambo ya koloba na ye te, mpo elongi ne da nayebaka nango te, toyebani te. Osali kaka de émission, osali te. Epa de osali de émission, osali te. Donc kuna ezala sans pitié, kuna ezalaka travail yango na ye mamu. Donc travail fo na robot miso basala 60 émission na journée moko, motuka ezotengama, mais kuna ezokipe te, salaka mosala makasi, eza bien. Vraiment, a tobenga yango eza lokola RTNC oyo, eza RTNC na ndenge mabe te, eza RTNC. Tokende mabona ndenge RTNC, toyebi ke déjà nayebi oyo eza ndako na nga, pale na nga na travail, nayebi comment est ce que de la nation azalaka, je sais. Donc eza te na ye na ndako ya sika, ezaka ndako na nga kala, nazongi so. Donc nayebi ntina nazongi, nayebi ke koto ezalaka boye, koto ezalaka, koto eza boye. Alors lelo te na mabe tolobela mpe bacomportement ya baboss ya basite, parce que tomoni un peu badélire ekoma okota na basite internet ebele. Bavaleur na biso ezoyebana te par rapport à mosala nde tosalaka. Lelo otala mabedi, otambala mpe mwana na basite mpe, otambola na bango basite, otravailla travailla. Lelo soki eza eloko moko te na kosalaka mpona kodéplore na baboss ya basite, tani ya mabedi, eloko nini oyo asepelaka nango te? Merci beaucoup Lorette. Eloko moko oyo nga nasepelaka te na baboss ya basite na biso, bayebi opesa bato valeur te. Bokozala boye, bosololi bien mpo bacontrat mpe tosala, ezalaka bacontrat ya bato na monoko kaka. Bosali contrat kaka ya monoko, ekóma eta moko boye, bakóma omonaka bango nde non. Biso toyaka na mosala na biso, toyokuta bino na basite na biso, mais biso oyo toyaka nango, toapportera quelque chose. Sans biso mpe bozala te. Mais toyebaka te nde toya na site moko, kutia biso 8000 abonnés, oye na bato na yo basabone mpo bamoni yo biso, bakomi na 15 20 000 abonnés. Mais baboss yango basite nayebaka te. Totia en général, hein, tolongoli moto te, tobakisi moto te, totia en général. Toyebaka te so bazalaka nini. Omona mpe babanda bafuta yo mbongo, mpe bafutaka biso ezalaka yango moke, ezalaka moke mpo mbongo. Mbongo wana eza kaka mosusu mbongo mwa argent de poche, ozala nango te na mwa poche, esungaka na bataxi kaka tofutaka, mpo mosala tosalaka todepensaka plus na bambongo basalaire bafutaka biso. Mpo ekomaka ke botyaka numero, bozwaka bato bakabelaka bino, mais bayebaka te mosala tosalaka boye. Mais achafuta mikolo neti transport eza te, mikolo transport eza boye. So banda otourne, odepense combien? Tokende na ba 20 30, yo tozala bataxi chaque jour, ntango mwana taxi oyebi. Mais babosa yango bazala na biso lokola tokóma biloko moko ya pamba, bamona biso mo eloko te. Neti nakoki koyoka mo eloko moko esalamai na site outaki, esepelisa yanga te. Nakoki mosika, motu moko na libanda mboka bengabi: "Ah, nde nini bato bako se comporte boye? Babosi na bino bamona bino ndeni, bazonga bino ndeni, bato ya nzala, bato ya pasi, bozanga yango, basakana na bino boye ndeni?" Nga biponi: "Oh, mais ndeni Lorette Aruna anosala na site, azalaki boss na ye, tatala boye, atraite boye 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 boye." Nga bia: "Bon, nga nayebi yango te, tozalaki na Aruna, bayebisi nga tabi." "Oh, biso ayebisi yo te, kaka mpo alobi na ye te, mais c'est pas bien, babosi na bino." Nga bi: "Oh, boss yango mpenga mpe nayeba basite yango te, ezalaki site nini, Aruna?" H beso H. Epesi nga na mokusa na motu. Nzambe, yango nde bamanke yo. Nde bamanke nga. Bozala respect, s'il te plaît, bozala vraiment respect, esala bien. Baboss, boyeba kopesa biso mwa valeur wana. Toyaka na basite na bino, tosepumuna, tosalela bino mosala. Neti ngai nde nalemba, ngai Tanya nalemba nanga makambo ya ko ki ki zongisa matisa, nalemba. Mpo ani opesi motema na yo. Neti ngai na basite nyonso, site nasala makasi ezalaka nano komona oni Kongo Miki Live. Na travailla malgré tozalaka normal, mais ezalaka mana bapivo ya makasi makasi te, mais na travailla. E naokóma na Congo Londres, nayaka vraiment mobimba. Mais na site oyo na travaille lokola ya Congo Promo ezala te. Aruna, na travailla, nabima ndako na ngai, nabimi na bilamba soki 5 na chasse, natiango na kati ya saki, bachaussure na classe, naobima na saki nanga monene ya Givenchy. Mpo nini ekoka bilamba na koke kotourne? Omona naki kotourne mso na cameraman na site te, naluki cameraman mosusu, nafuta ye kaka. L'essentiel nakotisa baémission. Mais nyonso wana babosi wana bamona, bamona yango te. Babosi basite bamonaka nyonso wana te. Ok, bozongisi, otourne mso 3 mission, ozongisi boye, oke boye. Neti nayeba na jour moko na tourna 5 mission. Na journée moko? Journée moko. Nazalaka na site na cameraman ya Noli Tambo, aye ozwa nga awa, anovaa na Lemba, aye awa, azwi nga: "O oh, Neymar, eza ndeni ndeko moko boye, eza na Lemba, bato moko bayambaka kaka bato bavandaka, baza bandumba, bavandaka na ndako, bamelaka badiamba, makambo ebele. So toki kuna, tosala émission, esala bien." Ah, ida bien. Bon, 8 heures ta 8 heures obimi, 8 heures ata komi awa, okoma kuna, okuti bango, faut pesa bango mwa litoi. Oza mpe na mwa eloko na poche, oyebi ke soki osali, il faut tikela bango, mpo etape okuteli bango eza mpe critique, bakoloba kaka pamba te na micro quelque chose. Bato oyo, quelque chose, bato oyo bakoya, bakobenga, bakoporte bango aide. Mais yo moko na yo moko oyebi ke tete mwa 5 franc nanga eza, mwa 10 franc nanga eza, so na sisi nasala nini? Tosali wana, tolongwe ka na Lembano, toluki papa moko asala bachaussure, toluki ye, tosali ta, tosisi, tobimi wana, nake ti pa moto na temberi ti Watanabe wana, nani, Olivier, bakoti sika na komona nani, musicien oyo Arkeli, bakoti sika. Naza obligé tozwa so taxi, toke susu ti ma campagne mpe Héritier. Tolongwe kuna, tosilisi, toye nano, tokuti avandi nano, fo apema. Oyebaka mposa bamusicien nde ezalaka, apemi, tozeli, esili wana, totourne. Tolongwe wana, toye Kitambo pa Fredi ya Kimbe, Kitambo esili, toye osala télé réel nini, pas télé réalité, mais kozwaka bawewa nde basala mosala na bango, nde bakanga bango. Osanti koyo moko akomi chargé, surchargé. Mais na suka nango, monnaie de singe ka babosa yango bapesaka biso. Aruna, eza pasi. So bato batala biso, so bamoni tozochange basite, ezalaka bavolonté na biso te. Bato mosusu neti nga, déjà bato baomonaki ya mosusu ke mare chef ozalaki place boye. Bon, de tout po bon, baokondane nga, mais heureusement pour moi, parce que nazongi na nga na palais na nga, parce que eza mpo bato bayebi te. Peut-être mpo na travailla vraiment ebele te na Clé Boa. Baserin mpe ezalaki ke nauti okota mpe net sika, nayebi nano tactique yango ndenge nini ezalaka te. Je travaille 2 mois kaka, na travaillaka 2 mois, donc nazala da na Clé Boa. Donc eza site oyo ya liboso nga na travaille, donc eza kaka nazongi nga na ndako. Donc mais bojugeaka biso te. Komona moto achange site boye, eza te ke kaka biso toya mabe. Peut-être baclause moko esalami kuna mpe likambo oyo ezalaka ya mosusu. Bon, babi mosusu mpe ezoboma mboka. Ezalaki ya mosusu, omona journaliste na site oye boye, azokuta journaliste moko aza na relation mosusu na mokolo site. Moto oye koboma yako ntango ya mosusu alingi bato mosusu baya te. Babi biloko wana mpe ezorégner trop na kati ya basite ebele. Ah, on dirait, hein, on dirait vraiment babi biloko wana eza mwa trop na basite. Oya boye, okuti déjà kolo site aza na mwa aza na relation quelconque na moto. Omona yo fi ere oye kobimisa énergie na yo, omona ekomi lokwa mwa motema mabe mo ekomi kobota ke mabe mo ekomi kosalema. Bakomoluka batraquer yo, bakomoluka basalela yo mabe. Mais malheureusement, na basite nga na travailla, biloko wana ezala te. Ni pa Cordo Kadafi Mombudi mpa na ye, biloko wana ezala te. Ni pa le vieux Gautier Mascotte, biloko wana ezala te. Anozwa biso bana na ye oti lelo, azwaka nga lokola aleki na ye, mpo naza leki na ye, azwaka nga maleki na ye. Le vieux Gautier Mascotte azala so likambo boye, abengi nga, apesi conseil. So problème boye, abengi nga. Même chose na le boss Raf Ngindu, totravaille même na babunese, totravaille na bango. Eza eloko moko boye, bazalaka ke bazala nano babuzoba wana te, ke bazala na balinga kaka fille azosala na bao. Bazala nano mosala na bango, batie mosala na bango malgré bamabe moko eyaka na sese wana. Mpo tokotavanga neti nga na Congo Promo, nalongwa teke mpo mosusu so nini te. Nalongwa mpona namoni toza ebele, toza ebele. En plus tozosala actualité moko, tozosala actualité moko, eloko moko tozosala. Yo namoni ka ah te, naluka na site mosusu, tokozala 3 4 5 3 4, tokopesa makambo naya na makambo na wana, bakisa makambo, tu vois. Yo nayaki vision. Mais te na mabe. En parlant de Congo Promo, j'ai comme si namonaka, on dirait Congo Promo yango etika na mwa cicatrice moko boye pas. À chaque fois quand tu parles de ça, oloba ngo neti on dirait bafuta monnaie de singe, tokokoloba en quelque sorte bongo. Non, même pas. Bafutela bango nga normal. Malheureusement nde kaka moko basala yango opération nde bafutanga te. Mwa 5 émission nalakotisaka wana nde bafutanga yango te, mais cadeau. Kaka na osala koboni yo. Mais ça va, Congo Promo na travaille, ayedanga mingi. Le boss Raf Ngindo ayedanga vraiment, vraiment. Ezalaki mpesi na ndo so nakoki oloba likambo boye te. Aza wana koyede ngai, bacordon na biso bazalaki, Serge azalaki wana, bachristian Mbui ya costo ya mbinga. Ezalaki kaso neba avant azalaki na lingala nde moko ekota mwa bakilu, aloba lokola baluba, lokola bemoni bili nde aloba, aloba lingala ya baluba. Neba oza wapi? Toke tourne wana mpe soko bana toke tourne bongo na yo, ozali na Victoire 50 minutes, aye te. Nakotomboka, ah, ndema kotomboka te, bomaka moto ti naye ti ezali. Totravailla vraiment, tosala mosala, mais bon, esimba te, esimba te ya una. Ok, voilà, esimba nango te, ezango problème te. Basite mpe ezali ebele oyo mpe babos mosusu mpe ya basite bazalaka na bango mpe na motema na bango eza mpe différent po na ye. Motema lokola ya vieux Gautier Mascotte. Parce que natalaka na site moko, déjà c'est à féliciter. Natalaka na mona neti Congo France par exemple, nakeka un exemple à Congo France, parce que il y a deux filles qui travaillent là-bas depuis nga na banda internet. Nga depuis na banda internet, na banda internet na ba 2015, na ba, je crois, ba novembre na banda internet, nakuta bafille wana bazalaka kaka na Congo France ti lelo, bazaka donc neti na Congo France. Eza kaka Congo France. Ok, côté Frank Stema. Côté Frank Stema aboyaka nde kokale batanga mpe Frank Stema epo aboyaka nga. Azalaka na site yango to alongwa? Il y a un problème aussi, baloba surtout donc nga na préféré na site cordon azala journaliste te, mpo tomona yango mpe na club wapa Fredi. Donc Herman Ampo, est-ce que maman a changé? Ah oui, est-ce que maman a changé? Ouais, Herman a caméraman, a journaliste, c'était Fredi ce qui journaliste ko biloko bato ko kokalaka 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 ngo do. Yango mpe tokosenga na baboss ya basite, soki vraiment kotya cordon, coordonnatrice, luka ata mosusu monteur, mpo monteur ata kokopere na mpo na eloko nyonso pire azalaka kaka. Bokotravaille 10 heures mosusu, monteur to cameraman mo aza na motu nde moko asepela kotravaille nde mpo amona mosala na ye nde asala yango. Mais kopesa responsabilité ya batitre wana ekomisaka bato très impoli. Neti naomona bato ebele bakomi baimpoli, ya bato ebele bakomi baimpoli, batrès impoli. Mpona likambo nini? Charge wana bapesa charge, neti nakeka likambo Frank Stemai. Frank Stemai, totravaille nde na Congo Miki Live. Moto ayaka na ye Ken Piana, moto aya na nga na Congo Miki Live, Ken Piana. Mais Frank Stemai, batie ye cordon na Congo France na ye na travaille, maboya, aboya. Nga mpe abundisanga na Pamela Shekola, tola ba mauvais souvenir. Tala, tokomi na trois personnes. Yebisa ngai lelo soki boye o afungola site sikoyo mosu tania to travaille na travaille no ndeni mpo nayebisaka ye déjà aka aboyanga bi Frank o tika no site mpe eza nango ya kolo nango. Sukasuka bosala nini? Boyokana te. So boyokani na matériel te, mosu na salaire to na likambo moko ya moke ya mabanga, surtout makambo mabanga oyo yango mpe ezobomisa bato ya poto. Yango eza kaka apesaki yo oyo akepa mpoyo ampoyo, napesaki ye kutu boye de short na basket na lunette. Bato yango kaka baosala mpe mabe, bazoyede mpe biso te. Bato poto ba soi disant bao bavinga, soi disant batindela biso biloko. Bamesene biso bazalaka kuna, keto mpe bango bamesene bango baya wili te, bango mpe ya biso kuna. Baza so batindeli eloko, fa publie yango, abeteli yo, abeteli ye, fo moto nyonso ayeba ke atindelaki yo 100 $, atindelaki yo 200 $. Ere ekoma mpe mato ya coordonnatrice ya cordon eh rando, affaire ya rando. Voilà, affaire rando, on n'est pas contre déjà. Pour bato mosusu bokotala mwa kito to aruna bakomo baka, on ne sommes pas contre déjà. Bato bana ba relation na bango, oza relation na mokolo site, soki abala na ye te, yo mpo obala na yo te. En tout cas, tomoi na biso ya grave wana te. Bokozala na relation na bino, eza problème te. Par contre, toza nde naza nde contre peut-être barelation ezalaka ezo ennuye mosala baninga. Wana nde naza contre. Mais contre relation mutu na mutu na nango te, parce que na si tosala soki mpe boss aza ne fiancé te, abala na ye te. Eza nango problème te ke soki boss site aza ne fiancé te, aza ne engagé te, akoki kolingo. Mais bakomisi yango nde mabe ke moto akokota na site, ye aza coordonnatrice, aza mpe en même temps mosusu copine ya boss. Akoma osala bilo mo, amoni bafille mosusu, 3 4 filles na site, akomosala bilo mo lokwa maltraité ke matériel ave bima, il faut ya yeba. Mais biso tozosala place moko, omoma biloko wana, mabe nango, mabe nango eza place wana kaka la sorte ke mabe moko boye ke so moto alingani nango. Baki cordon yango mpe oyo cordon, cordon neti boye, cordon na basite yango ozosala, salaire eutaka mokolo site ye moko asali yo code, atino na MoneyGram, soit asali yo Western. Sikoki cordon oyo yo namoni ntina nango ta, mpo cordon eza motu oyo mbongo eye na maboko ne opesi mutu. Mais yo mbongo salaire kutu ti tosola na mokolo site ozala te, oyeba te, osutuki kaka bayebi so mutu bo azoya na baki cordon ngo. Donc ah, eza eza yango na sens te. Tene mabedi Congo, Congo Promo ya moto neva ebwakamaka. Voilà, tana mabedi, nayebi nga mo, nayebi ndenge obosaka nde tokutana kutana na batournage. Ozali na Congo Promo, Congo Promo travail nga mona mona, naza komona comment est-ce que tu travaillais vraiment, ozomipesa corps ya mpo yo so olingi eloko, en tout cas osala yango vraiment bien. Ere ozwi, ozalaki convalescente, bautaki opéré, ovandaki, fo ozwa ntango quand même ya repos. Et puis du coup okokota na Bistar, place oyo Yvette Kalombo asalaka. Bokoti kuna, osalaki ekiri na bino bana baluba na Bistar. Mais Bistar yango vraiment, tana ndenge nga nayebeli Neymar, nde Neymar apesaka makambo, osukaka na 500 vues, osuka tournage yango babi cameraman ya bino yango soki mpa revaka. Donc papa azofilme, azolala. Ah, boti kopi ya moto Saint Esprit. Non, eza kaka ke nakoloba nini, ba 500 vues wana ezalaka ngai te. Ngai naya na Bistar na banombre tokomeli ya baabonné, nabakisi quelque chose naye vraiment na bato, nabakisi vraiment, nasali oyo nalingai nasala. So navandi silence boye mo mpe namona, nayebi te so eza ndenge basite bato ya Londres to ndeni. On dirait mpe bagotie mascotte mpe na Gautier Mascotte ezalaki mpe le même cas, ba 500, ba 1000, ba 2000. Ona pasi, nayebi te so ezaka ndenge bato ya Londres to nde nini, to bamonte baza makasi to kwa na batitre, nayebi te. Mpo basujet onga nasali, nandimi te ekopesa nga mona okaa pasi. Natala sikoyo nde naotina ba 60 000. Ba 80 000 so nakoya na ba 5 ba 5 eza komona prématuré te. Ah, nayoka mpasi so navandi ma natali yango mposa kopartage ezala te, je te jure. Ah, neti émission mo tosala na Bunese ya basujet, na obandela sujet yango mpo eza vraiment très important. Bato bayesaka ngai na bandela yango, na osala yango na site oyo bato baomona ngai. Pour l'instant navandi nano na palais, omona boye émission kitoko bongo, bavues mokie. Ah, mais to mwa babone yango baza ebele. Otala émission mo tosala nano rappele na boye, makambo ya kotinda basecte nyonso, deux commentaires. Oh! Obisita na mpoka oni. Mituni question eza nini? Na priele nala na se o mpo na site tunakemba ngengenge. Ah, motala mpe boye, madame Beni motema malamu, asololaka bien, mais site ezo évolue te na ndenge nini? Nzambe nayebaka réunion mo tosala mpo cordon na biso nde ya français iba. Français mo moto ya malili site. Tosepumone mpo na site topipesa, mais banda aloba ti lelo asala ta moko. Ah mon Dieu, Francis iba ye moko ti lelo asala ta moko te. Omona okoki mipesa, mais nani na martin Herman na bato opia yaka tokovanda boye, nasali trois sujets na ndako. Atake so aye, navanda tranquille te, ayaka tosali biso trois sujets, tosali awa, tobimi, tosali, toluki bagarçon libanda, naluki sujet, tosali, tokobima, toke boye, nakenda biso, toke yolo, toluki bato, tosali neti makambo papa yamba, toyuti yolo, toluki bato, toye moloka. Ye omona tosala mosala mo otala contenu ya makambo ezali ezocoince te, comprendre, ezocoince te. Namona bato nde baoba etani nini, si tokoti eza na mpoka oyo to nini boye na nama bacommentaire bato baloba na ngai. Elembisi Tania. Elembisi nga franchement. Ebongo ayo opesi makambo, okuti makambo, opesi makambo, bosangisi makambo, ocomprendre? Makambo eza te. Yo nde opesaka ndo force makambo, ndo force makambo ti wapi? Yo napemi na mikolo wana na ndako, napesi na mpe na baprière. Laissez comprendre. Elle c'est Neymar tala mabedi. Sikoyo oza na baprière, Tania. Bon, Tania obi kenga moko. Bon, expliquer nga non mpe likambo yango bina kota jour mosusu na tele émission boye. Oh, non, mopesa numéro eza effacé. Po toyebi bafille nyonso nyonso na internet ka eloko ya liboso okomi numéro na nga bien, numéro nango osala erreur na suka, otie 3 liboso, 2 na nsima. Tana yo kota numéro baefasa. Pourquoi? Nga moko kaka nalingai na travaille na bongo, na travaille na bongo na Bistar sans numéro. Numéro eza te. Ah, namoni ke eza nango bien, eza nango mpe mpasi te, mpo bato moto so alingi yo, alingaka émission na acommente ti acommente, so alingi abenga yo mpona kobenga. Ezalaka kaka te ke mibali, bato bacomprendre mal. Ezalaka te kaka ke mibali nde babengaka mpo badrague, non. Moto so akosepela, asepelaka na mosala na yo, alingi abenga, apprécier mosala na yo, comprendre. Eza bongo, mais nalingai nao na travaille bongo sans numéro ya WhatsApp na baémission, mais totala nde tokende. Nakoluka mwa koni moko boye, nata na site nini, nakoluka nakota, nakoluka mwa koni moko boye, nakoluka natya numéro moko boye, ata numéro ya Belgique, ata numéro ya père. Père osepela batya numéro no? Ya père na nga nasepeli te mpo trop de dérangement na numéro. Baotya numéro ya père te mpo toyebi bacontribole makoma bazala. Otya numéro ya Herman na mpo oyo Herman batya numéro no. Ah, ok, donc si to na koluka na force, nayebi ke mpo ezalaka boye. Mpo nini soki olongwe, ovandi nanu, oluka site otravaille, babosi so bayo oluka, baproposa mboka likolo, bapropose mboka likolo, premier mois osali, bafuti, troisième mois soki evandi bango, ah, bango olukela rubrique. Ezala bongo mpo ani? Kasi parce que baza na complexe moko boye epa na o na complexe. Tania Mabedi, Neymar mpe atali mpe na niveau makambo oza yango te. Tania aza motu anga na kokende na basalaire ya boye te, mais premier mois, deuxième mois, troisième mois akoki na ye tako mocréelo baproblème, azongeli kaka na bato no apesaka babiloko ya mike wana, bapotaka nango kaka nde bamesana. Ok, mais sikoyo yo, soko mama, sikoyo yo oyo koluka kolo site, omona propose osalaire moko boye, ah! Soki oluka so mondo ekomiluka, etalaka eza neti mwasi ozodrague mobali na mobali oyo adrague mwasi ya ndemo te, bebe. Kitila biso salaire bon, ata mosala osala makasi bon, kasi mosala moke, salaire mpe moke te. Bon, mosala eza makasi ebele ndeni, salaire eza moke. Non, Aruna, bakolo basite bochange, bopesa biso valeur, boyeba biso nini tozali. Esala bino bien, esala mpe biso bien. Ndenge vie nanga Gautier Mascotte ayebaki nini nazali. Esalaki nga bien mpo ti lelo vieux ayebaka nini Neymar soso abengaka leki na nga Tania, okenda wapi? Leki na nga Tania. Ah, mon vieux Gautier Mascotte, natika yo, eza lokola vieux na ngai boss, le vieux nani comme nani nabosani ya Congo Promo, Raf Ngindu. Bavieux wana basoutenir ngai, bapesi nga makambo naye na makambo napesi osentir ke mosala ezosalema. Eza lokola Beni Samba naye na site nde na apporter quelque chose. Madame Cable Mare, soki oke na Beni Samba, omoni lokola Pati Samba, Samba leta garçon géant mignon. Oke na babiloko moko bongo, c'est bon déjà. Mais Neymar avandi nano, totala à la prochaine épisode. Ok, Neymar, toshite na biso déjà. Ti ah non, wana obligé quand même nakolonga micro bongo te, etani ya mabedi. Nalonga lunette. Bon, tana tokoshite kaka na question oyo, et puis opesi mpe mama moko père mbote kaka nde ezalaka beau frère na biso. Tana Mabedi, lelo oyo tana tomona otikala ozalaka yo moko. Tana Mabedi, ah, ekomi kofi, ekomi okatanga boye vraiment kamaya nanga. Tana Mabedi etikama ye moko. Un jour on va retrouver Tania peut-être na groupe moko boye bien? Eloko nini esali Tania atikali kaka boye, opréféré no vie yango ya solitude kaka boye yo moko? Eza mabe te, mama na ngai. Kovanda boye eza mabe te. Tozala biso, tokutana na biso so tokutani place neti Lekecu, tozalaki na elobi te, tozala na biso. Mais kotambola tambola, kozala nde tozalaki vraiment, ezala nyonso bongo te. Mais toza, tokutani, tovandi, toseki, tolie, c'est la famille. Famille jamais kokabwana. Singa famille ebendanaka mais ekatanaka te. Toza famille. Lekecu ayaka, toseki, nakenda biso, nayoka ezandu na bino, akotela na Lekecu, nakoteleli, nabelelaka, azala likolo na kiti, nabelelaka mwana wana atali e oye wana kiti mbango na bakilo nalata oye toningisa ngai na yo, ningisa te, nga na oleka na nga nayopesaka mbote wa. Tu vois, odeli kutuka mingi, tokoma voisine na nga. C'est la famille, toza famille, tovandaka bien, tozalaka bien. Mais ngai navanda na nga tellement nakoma na kibonzambe makasi. Yo oyaka na église ti oki bonzambe, nakoma na ngai boye mso mpe kovanda boye eza bien. Natali TV na ngai, omoni kovanda yo moko okima mpe mo baproblème. Mo alobaki mpo tunisa mikolo ekóma na bapage ya polémique, oloba likambo, omoni oda na tunisa yo, yo moko se justifiaka déjà kuna ya tunisa. Eloko nini olobaki yo mpo toboya tunisa? Akitaki, amataki, tokobeta lisolo moko, toseki biso lisolo ya divers, mais ya tunisa nzoto pasi. Peselanga beau frère nanga mbote, toclôturer na biso émission. Manichou de moi, je t'aime beaucoup, bisous. En tout cas, okende nango bien, okende nango world. Oza fi amoureux. Déjà autoroute aza nango akuna, azalaka na nini o? Ivete ne foto tuna mingi Ivete. Azalaka na nini? Ye même video sasaka na nini? Aza nango, nzambe nanga, vie nanga kudu. Ah, Kanklo Sambila. Kuba yaya azanga tanya, yo kolobaka mingi te, voi na wana elinga oloba mingi te, fo ozala kaka kudu. Mon vieux lo babenga bi, okende wapi? Okaloba na lolemo, okende wapi? Nazali te. Ah, mon vieux kudu Kanko Sambila, donc Sambaleta, ata toswanaki, mais tu es mon frère. Ok, voilà. Merci à vous, très chers internautes. Babi, garçon slim, le plus slimé, Herman Emporio. Derrière la caméra, Tonton Banda de la nation. Baslim mpe babi kebe, bacaméraman mosusu bazokango na slim, bazoleka ese slim na eza slim. Nga boye vimi mwana se, mais te keba kodimise mpe batailleur, mais je pense pas Herman mpe nanga bongo namona nde bakole eyaka malgré koli mpe deraya, mais bakoli eyaka. Herman Emporio, merci à toi derrière la caméra. Tonton Banda de la nation, l'homme invisible, hein, nayebi na ye elongi nete, donc déjà c'est bon, toyebani bilongi te, ya yebi yanga, menga ayebi ye te. Pichu Manga ya Shera Pembe, des gros bisous à toi. Formule ya suka, formule ya suka, Papi le roi, carte illimitée, mon grand frère na kati ya Maroc, showman José Ndombe, babisous na yango wana na bato tu oyo bolingaka nga Lorette Aruna. Mikolo totikani na bango po otaka makambo apa, makambo ezalaka. Donc ti tokolinga tobanda obimisa liste, faut tocollectionne mwa bakombo kaka nde ezalaka. To mpe pasi ya rona koboka baka mpe bato yango mpe rester union mpe ezalaka esu te. Ola. Donc voilà, merci à vous. Succès Kasongo Mufinuko à Paris, na bosana kiyo. Eh, jamais na bosana Viendika. Merci à toi na batutu bolanda émission oyo. Tolobaki mambo est essentiel. Nous sommes pas contre ba boss ya ba site, mais toza contre Ba anti valeur na mosala na biso.